www panza sango ya Congo bokuta pongo bandal.com balobi Jenny Bobonga www panza sango ya Congo .net babi panza sango ya Congo babi kota na kati mayele mayele donc euh, site na bino ya ba congolais quoi donc Wana nini kaka ngayo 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 bango nyonso kaka ngayo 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 ehe ngayo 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 site na bino ya sika www panza sango ya congo point net bino nyonso Jenny Bebonga vie nanga bokuta pongo dans ma neti neti na film donc point com point com point com donc panza sango ya congo donc site na bino ya sika donc euh, babi mutu tufa kota o oh, moto ya bilamba o oh, masolo ya bamusike o oh, masolo soki ndenge nini donc il faut okota awa lokola badadi mavunguvungule eh? Neti kaka ba popo ba pepe yolo de president Jerry Saleh Saïd le designer. Ouais, bonsoir à vous, fidèles euh, amis habitués de l'émission Parcours des stars euh, sur euh, Panza Sangwa Congo, il y a dit notre tour du monde. Donc, Eyaka likambo ya petit na, na, na vie na ye nabeti mwa tour moke hein? nabeti kaka mwa tour moke donc euh, lelo eza soirée journée hommage mpona ba artiste comédien tout oyo bakufa oyo batika biso donc euh, lelo lelo toza réuni mpona korendre bango ba hommage ba comédien basalaki appel na bato tout oyo balingaka bango mpo barendre ba hommage na ba, ba comédien tout oyo bino boyebi oyo bolinga oyo basepelisa bino donc lelo ezalaki journée mpona korendre bango hommage Yango omoni mère chef abimaka bimaka ne sous te donc ça fait pratiquement un an que na tourna lisu te mais na beti ka mwa tour pona ko rendre ba comédien wana tout oyo basala biso plaisir kosala bango ko rendre bango hommage donc soirée eza monene ba invité baye bato baye en tout cas merci beaucoup na bato tout ba répondre présent na, na, na soirée ya lelo donc euh, tokota na kati na edino tour du monde quand nde nalobaka ke tokosala ne tour du monde Ah, ekamwisa bino te mpo tokosala ni tour du monde tokokota na kati bomona eloko nini ezoleka na kati bomona spectacle ndenge ezali ndenge ezoleka epuis bomona ndenge bato baye en tout cas mbula ebeta mais bato ba se déplacer vraiment mpona koya korendre hommage na ba ouais fidèle internaute quand on a bino tout à l'heure que lelo ezalaki soirée journée hommage ya baartiste comédien tout oyo batika biso donc bato baza réuni awa ebele mpona korendre bango hommage mais naza na duce oyo ye mpe aza moko ya bacomédien oyo bino bolingaka mingi duce bonsoir bonsoir mireille ben, par rapport ya, ya journée ya lelo torendre hommage na bacomédien tout oyo batika biso la mosusu ebele parmi bango ozala baza idole na yo et tout donc euh, journal lelo elobeli oni eza euh, journée moko etikala grave na motema na nga parce que lelo oyo omoni balobaka même la plus belle femme du monde ne peut donner que ce qu'elle a donc euh, biso euh, mpo tokanisa bandeko na biso tokokaka mpe kokanisa bango kaka sur scène hormis euh, messe tosalaki na hommage na bango e lokola bazalaki baartiste lokola biso topréféraki to représente bango na ba sketch tosali na ba one man show tosali donc eza journée moko vraiment ya monene oyo nakobosana yango jamais mais bato oyo base déplace ebele mpona koya koassiste bino kosoutenir bino oloba na bango nini euh, eloko eleki merci eza te euh, merci wana euti mpena au plus profond de moi au plus, au plus profond de mon cœur donc na remercier bango namoni que euh, tozalaka toujours aimé E balingaka kaka ba œuvre na biso te mais balingaka pe biso batu. Et eza merci merci vraiment infiniment et puis to décevara bango te to continuera toujours ya ko présenter bango ba ba film ya bien ba production ba spectacle ya bien si Dieu nous prête vie. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Internaute tozo continuer kaka nalobi match eza bien malgré mbula ezobeta merci chef un an tourné te nabimi lelo vraiment mpo journée ya lelo en tout cas soki toa bato bacomédien ebele oyo bakufa oyo bakenda basepelisa biso et tout donc tobimi mpo na bango naza na comédienne mosusu pembeni mama gode flora bonsoir ma gode. Bonsoir Mireille. Eh, Magode na bato to baolanda sikoyo olobi na bango nini? Napesi bango bambote ebele, nasepeli mingi mpo elakisi bolingo mpo saske soki bolingo ezalaki te banga balanda biso te donc na minute oyo en tout cas naza na esengo ya trop. Ben, par rapport ya, ya journée ndenge eleki et tout, est ce que journée lelo eleki vraiment ndenge bonde kos'attendre yango? Baappel bosalaki, le pub oyo bosali nde bobengaki bato, bato oyo barépondre présent lelo, est ce que econvaincre bino? Vraiment, en quelque sorte oui, econvaincre biso vraiment. Donc pub tosalaki, tomoni mpenza ke bato baza na amour na biso bacomédien, parce que yo moko omoni salle ndenge eza plein. Tobandaki na culte, toyeti awa, yo moko omoni ti aire oyo toza kaka awa. Donc ambiance, en tout cas, en sorte la journée eleki très très bien. D'accord, merci beaucoup. Merci. Soirée eleki bien, journée eleki bien, soirée eleki bien. En tout cas, bato barépondre présent na invitation, bacomédien oyo baza awa nana Jennifer Franco ya bacomédien tout, bolinga bolinga te, ye nde Franco. Et puis nga mère chef na confirmé, na validé, nalobi yes. Franco, bonsoir. Ouais, bonsoir mes chefs. Mais par rapport ya soirée ya lelo ndenge eleki, oyo ezalaki hommage ya baartiste comédien oyo batika biso, Franco, olobi nini? Ouais, lelo ezalaki événement moko ya monene quoi. Tozalaki na messe mpona bandeko na biso bacomédien bakufa, 50 comédien oyo bakufa. Donc bayaki 49 bakufa, soko 50 nye bakufaki yaki Coxon auti tokufa mpe ya sonam na tokundi ye mpe te, aza na morgue. Mais tosengaki messe déjà, tosalaki messe. Ape messe, toye awa na dojo ya bastar awa mpe Simboshi asala mosala na ye, abeta banduli na ye awa. Donc nasengi merci na bandeko tu balandi biso, bafranchiko balandi biso, na bandeko bauti libanda ya mboka comme badie Makengo, ba mon général Betuka Ngamba ya Kabu Sport, Pichen Mokolo yanga grand frère propre ya Papi Kake la Foudre na Ngola. Richard Lukao Paza. Richard Lukao azali chef d'entreprise azali. Et puis Tagi Kanga, tata mwasi, tata mwasi oyo apesa alisala bibero, tata mwasi alisala azali awa. Bauti mosika, bayela mobali na ye na mwana bango, baye kotala biso na masano na solo. Vraiment esali bien mingi. Voilà. Merci beaucoup Franco, merci. Merci mère chef. Donc tokutana le 1er août. Oh, donc rendez-vous mosusu eza? Donc le 1er août tozali awa, mais le 11 juillet ngai Duce Kapanga 2 minutes toza na Amiens, toza na Amiens. Mafe Traiteur a invité biso kuna, toza na spectacle ya danger le 11 na le 12 na Amiens. Et puis awa nasengi merci mingi na Overdose Traiteur oyo ayambi, alesi alesi sale momba lelo. Vraiment merci na Overdose Traiteur, Nzambe abakisila ebele. Kitoko ya danger. Tokos, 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 match eza bien. Edi na tour du monde, match eza bien. En tout cas, sikoyo ça tourne, tokota na kati. Bomona bato nde bazalaki mobilisé, bato nde baye malgré bambula, malgré férié, transport pasi, mais basi déplacé quand même, baprouve bolingo na bango mpona bino bacomédien et tout. Baprouve vraiment bolingo na bango parce que biso bacongolais, bino bacomédien bolelaka trop, mosala na bino ndro baminimiza yango, mais lelo bato Edino, beauté nini? Beauté nini nanga? Beauté, beauté nini na ngai? Beauté, ça c'est Edino Image, formateur na bango. Ouais, ben, fidèle internaute, nous avons tout à l'heure que toi, on a soirée spéciale, hommage. Il y avait artistes, comédiens, tout oyo bakufa. Donc, là, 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 comédien, mon corps, on la bois sketch tout à l'heure. Donc, non, ça va impressionner car par rapport à la soirée, désolé, bonsoir, tonton. Bonsoir Mireille. Ben, eh, soirée ya lelo, journée ya lelo, disons. Hommage à artistes, comédiens, tout oyo bakufa. Elobeli yo nini d'abord? Ben, soirée ya lelo, soirée ya lelo oyo, journée ya lelo esalinga vraiment esengo ya kosangana mpo to raisonne baninga na biso bakufa. Omoni biso oyo toyeba, toza na bakoko mosusu bakufa na bathéâtre, mais toyebi bango te lelo. Mais komona kozwa liste, kotanga bato bakufa na baleki bakufa biso ya théâtre mpona kohonorer journée yango, vraiment nasepeli yango makasi. Maka ezalaki mwa mpasi koyoka soki bamoninga akufa batangisi kombo, mais eloko tobina, président Jean Molai vraiment asali na bato ya comité ensemble moko, nasepeli yango mpena makasi trop vraiment. Merci beaucoup. Oui, merci. Soirée va continuer kaka na continuer ba interview na ngai na ba comédien. Ah sikoyo na na Blaise Tsakala, fils à Johnny Tsakala. Bonsoir Blaise. Bonsoir, vrai chéri. Mais par rapport ya ya ya, ya soirée ya lelo eza hommage ya ba artistes comédiens tout oyo bakufa batiki biso, impression na yo eza ndeni? Nasepeli mingi na nde bolandi biso mpena. Ngai eloko ya liboso nasepeli, et puis eza bon, eza esengo même te, eza mawa mpo bandeko na biso batika biso, mais eza journée oyo tosalango mpo to rendre hommage mpo na bango, na bandeko nyonso batika biso. Mais plaisir kaka, nasepeli na bandeko ebele balandi biso mpo tokabola na bango mawa awa. Et puis eyaki journée moko, eza journée moko facile te. Transport ezalaki te mpo le premier mai, fête du travail, mais bato bacascade, basali nyonso balanda biso. Plaisir na osentir nde yango wana. Merci beaucoup. Ok, pas de souci. Nga mpe nasepeli na présence na bino. Naza na Igor 2 minutes, hein, président Mimi, bamiso babengaki bébé, ben nayebi te pourquoi tout ça, tout ça. Igor 2 minutes, journée ya lelo, hommage na baartiste comédien tout oyo oyebi, oyo olinga, bamisu mpe ebele parmi bango bazala baidole na yo. Ben lelo torendre bango hommage, olobi nini par rapport ya soirée ya lelo? Ouais, merci beaucoup vraiment na question. Mingi toloba eza te. Talaka, toza déjà na basere, basere mpe baye, staff eza mpena bien. Tozalaki na paroisse, na messe. Toya omoni ka oyo ezwaka tout le monde, ka oyo ezwaka tout le monde. Toannonsaki tous les comédiens oyo toza na Europe wana. Na pense na vie na ngai Fioti Ngoma, ye mosu aza mosika, vie na ngai Josco ba mosika, bato ya Belgique tomoni ata moko, tomoni ata moko te. Ezaka baregret, mais toza na biso. Esali biso kaka mwa mpasi, mais esali biso plaisir mpe retrouvaille. Toza na batutu, mais nabeti kaka, nabeti kaka, nabeti kaka se te na bacomédien tout oyo mosusu baza absent, oyo bakoki kozala mais baza te. Tous les comédiens oyo baza te, bayebaka likambo oyo ezwaka motutu. Nzoto eza nzoto ya des fois, ntango Nzambe azwaka molimo na biso, tozongaka mabele. Ntango baannonce neti eloko moko boye ke eza mpona, et puis spectacle eza gratuit nde toya bo togagner rien. Tosalango te mpona bénéfice oyo ya nini, mais tosalango mpona tokanisa bandeko na biso oyo batika biso. Ntango toyeba oyo batika biso, ya trop de comédiens, na beaucoup de comédiens oyo bakenda mpe batika biso. Mais donc soirée eleki nango bien. Tozalaki na paroisse, tosali messe, toya tosisa spectacle. Donc yo moko ozomona kaka toza na biso en abondance quoi. Donc makambo ya nango bien, donc voilà. Merci beaucoup, merci. Ouais, merci beaucoup, maman. Toya, eza matanga ya baartiste, donc tocommémorer deuil ya baartiste. Donc toza wana PDG Patou Makalangi. Donc toye po totya poids nde aza mécène, aotya baartiste ya poids. Donc vraiment nayebi te, PDG, oza na mwa moko à dire? Oye couvrir événement na biso, vraiment c'est so plaisir. Est ce que tu as un mot à dire ou pas pour l'événement? Bon, en tout cas, chose oyo nakoloba kaka ke eza juste kaka kopesa koremercier bino et puis koencourager bino, parce que babiloko ya boye, c'est des choses qui sont, c'est très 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 important. C'est vrai que les gens préfèrent toujours venir manger, boire, mais ça, c'est des choses très importantes. Eza base moko boye oyo ezosalema, mais seulement eke ekota kisongisongi na kati te, ekota kiséparation na kati te, ekota mwa makambo mike mike na kati te quoi. Franchement, moi je suis content de ma part, hein. Honnêtement, je suis content ya komona quand même ke bacongolais, biso bacongolais nde balobaka ke non, on est toujours divisé, mais tozala quand même ensemble na makambo ya boye, c'est très important. Ouais, mais tomoni makambo osali, franchement, moi ça m'a plu. T'es mon pote à moi, mais bon, makambo osali, bon, moi je garde pas sur moi et avancer mosala soki liboso. Yo koloba nini na propos makambo? Non, koto likambo oyo etali ke bon, oyo eza ke toparticipe na mwa moke oyo ekomonana, eza chose qui est logique, hein, pour moi. Donc eza soki tozosala yango peut-être mpona bandeko baza na baekolo mosusu, pourquoi pas faire ça? Déjà, il faut commencer d'abord chez toi, dans ta maison à toi. Donc chez toi, soki si ça marche, ailleurs aussi ça va marcher, au lieu d'aller toujours chercher ailleurs. Or epa na yo déjà eza désordre. En tout cas, ngai seulement oyo nakolobaka eza kaka merci et puis félicitations et puis surtout du courage, hein. Mais, eh ben, journée yango esimbi. Franchement bravo, franchement bravo, franchement bravo. Il fallait que toya. Esimbi. Yo oyeba ete nga mpe naza artiste. Je m'attendais même pas, mon frère. Oyebi ete nga mpe na jouaka mpe. Je m'attendais otala kutu na ye na bana. Moi naye kaka na ye, bon, d'accord te, na bana batala et puis na ndenge tos'organisaki mwa moke. Ntango naye komona vraiment, même de ton côté aussi. Chapeau. Non, on va, on, va, on va persévérer. Merci beaucoup, Tupac. Yebi kaka, donc, topesi mbote na président GG Chimanga, Gérard Chimanga, le président de tous les temps, de tous les jours, José Nganda, Songa Mbeli, Caporechi, Masalanga, Capo, Caporechi, Dani, Dani, Badi Manimba, bino tout, Tata Mapasa, donc, nabosani bino te, donc, toza wana, toza na. Na oprofite mpe napesaka meme moto oyo abatelaka nga après Nzambe, hein? Après Nzambe oyo tolalaka na ye esika moko, hein? Mama bana ye atikali, ye mpe alinga koya, mais en tout cas Mirna, Mirna Makalangi, mama Kevin, mama Béatrice, mama Kemen, mama Kelian, mama ya bana na nga nyonso, donc Merci, donc, kitoko trop, donc, tobosani te mère Eli, mère Eli Chimanga, so moto, Exaucé, Christopher, bino tout, Elianor, napesi bino bambote, toza awa. Kani oyo tolobaka, donc artiste ya Okuba, ndenge oyebi, tolobaka wana, donc voilà. Obandaki masolo ya artiste kosekisa bato, ndenge osekisi bato boye, na groupe nini? Non, na banda epai ya Zigura, wana eza le passé na Kine, na basudia, tozalaka groupe moko. Awa na Poto, bon, moto ozomona encadrement ya Janifa e Franco na bango, oyo akomi lelo oyo Kester Vekes, donc makambo tu. Akomi Lwambo. Lwambo Kester, makambo tu ye kaka, donc epai Janifa e Franco na bango quoi. Bila eza nini, journée touti église, bozalaki, toyaki na église, malgré nayaki retard par rapport à église, nayaki retard, mais bon, église eleki ndenge nini? Boki mateya bien ou eleki ndenge nini? Église eleki très bien, eleki très bien. Omoni, bon, journée oyo eza mpena, donc nazo remercier mingi président Jean Molai na initiative wana, parce que aza président as bomoko. Omoni ke non, eza journée moko boye ya bawei, baartiste, tous les artistes comédiens oyo bakufa, donc tozorendre bango hommage aujourd'hui. Donc eza journée eleki bien, mais eleki bien si na salle eleki bien, en tout cas très très bien. Donc impact ya danger kosala te, moni ambiance ezocontinue, donc voilà quoi. Oyebaki mpe nga mpe naza mpe comédien, est ce que oyebaki? Nayebaki. Tomoni ke no rencontre, omoni ke rencontre waze koloba eloko moko boye, ndeko na yo te, aza kaka motu no baprésente oyo te, oyo baprésente oyo ke no tala ye aza boye, donc directement aza ndeko na yo. Donc namoni lelo événement, naye comprendre ke no oza moto ya masolo, donc naye comprendre ke oza artiste comédien, voilà. Masolo eza nango, mais papa, namoni franchement, boparti, yo outi mosika, nayebi ke outi mosika. Ouais, nauti mosika, mais nazalaka toujours na Paris, donc na toujours na Paris, nauti na Grigny, donc chez nga na Grigny quoi. Donc bambota to naopesa toujours, omoni na Edino Image, Panza Sango ya Congo, Edino Image, donc impact ya danger kosakana te. Panza Sango ya Congo eya na gaz ya kosakana ti. Nga na biso eza première interview te nasala na Edino Image, oza deuxième. Edino ase déplaça, aya ti chez nga na palin, azwa image na artiste na ye oyo asepelaka. Est ce que oyebi ke baa na gaz ya kosakana te? Na ndenge moko kuta moke te. Donc na minute oyo nazoloba, bakende otansi nanga na Lyon, balelaka yango fo Edino Image, Panza Sango ya Congo, kitoko na biso, image impeccable ya kosana te. Et puis faut voir nombre bavu bazotala, donc bato tout bazotala Edino Image, Panza Sango ya Congo. Tata mwasi nanga na Lyon na papa Willy, Andi Ditu, Dorcas, bango tout na kati ya Lyon batalaka kaka Edino Image. Bango baza nde nazoloba boye, baolanda nga déjà, baza na kati ya kosepela ya kosakana te. Ozo comprendre, masa nga Jali Lukanu, bana nini na kosakana te. Edino Image somo trop, ya rien à dire. Edi de panza bilili tout kotisango na fin fo oyo na Bunya, oke na Bunya place bama abotaka na Bunya. Edino Image aza wana, donc somo trop. Yebela, tokoti yaya, tokoti masolo yango. Edino Image somo trop, tokoti masolo yango. Sikoyo totake bango, toya na bino mbutu mbutu, mwete mwete, olia bino trop. Edino Image, c'est bon. Donc ba bandeko na so bacomédien oyo batikaki biso, vraiment molimo na bango bisika ezali, Nzambe ala. Vraiment lelo tosanganaki mpona korendre hommage na ba bandeko na biso oyo basilaki bongo kozongisa molimo mpa ya Nzambe. Donc yango ntongo tolongo na messe mpona hommage ya bacomédien na biso batikaki biso. Tozalaki na salle mpona kosepelisa bato. Vraiment eleki kitoko, esengo mingi. Tomoni baekipe ya ndenge na ndenge ye kosoutenir biso, vraiment eza esengo mingi vraiment. Donc merci beaucoup Edino Image, merci beaucoup vraiment na mosala bosali, merci beaucoup, nasepeli mingi. Bino mo bomoni mambo oyo euti oleka awa, donc bazwi balimero moko. Bango bebe kaka tokosala oyo tosalaka. Mais lelo ba pièces mosusu ebimi oyo ba suspendre mwa mitu ya bato kwa. Tala kaka le procureur Mataba Nodi, bato oyo mingi bayebaki kaka o oh, moto na mbonda, bayebi te ke non towuta mpe na na école ya comédie. Vraiment nazo remercier ba grand frère na nga Zwezwe na nga bakini, ve na nga Maurice, ve na nga Selewani, ve na nga Kabamba. Vraiment merci na oyo bosalaka vraiment mpo na petit na bino. Donc jamais nakobosanaka bino quoi, nakotika kobosanaka bino ata moke te. Tozwi mwa chance ya kosala bacomédie mosusu na kini te na baninga, mais nazwi mwa chance moke ya kokutana bacomédie oyo bayaki na Poto. Tokutaki na bango, tosala bango mosala elongo. Bango mpe basentir babino ke mbuta mutu oza très suspect. Vraiment naza na mingi ya koloba te. Nazo remercier kaka mingi Edino Image, Edino Image Panza Sango, ozosala mosala ya kitoko. Alors Yuyu Siasia, nabosani yo te. Yuyu Siasia, bokilo na ngai, Fore Paku, papa Alain ya mama Nicole, mama Lewa, nabosani te. Petit na nga Nilin, petit na nga Moïse, petit na nga Raf Plamedi, nabosani yo te, na Gabriela Divine Okoko adedikasaka yo te. Divine, lelo yoki oyo koko azoloba. Donc nyonso eleki malamu. Chiche chiche, nabosani yo te. Giovanni, nasepeli mingi. Moïse, petit na nga Nilin, petit na nga Raf Plamedi, koko na ngai Gabriela, merci mingi vraiment. Wana baza oyo nazoba Yusiasa, ye aza nièce na nga, en même temps asalaka mpe mampe ebele mpo na noko na ye. Do ye alingaka kutu te défaite. Noko nini yango, voiture nakotambola nango. Merci mingi na babokilo na ngai oyo ezalaki bongo Nodi Mataba, tosali mosala kitoko. Merci tia Polo Mas, le grand manager Polo Mas, ve nanga Sami, nakobosana bino te, bino boza bamakila quoi. Ouais, fidèle internaute, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, à la fin de cette trash. Donc, tokota na kati, bomoni spectacle nde eleki, bomoni ba comédien nde ba basali spectacle na bango, bomoni ndenge soirée eleki, bomoni bato nde baye. Donc bomoni ndenge soirée s'est déroulée. En tout cas, ezalaki réussite, réussite totale, malgré mbula, malgré férié, ba transport moins difficile, mais bato ba répondre vraiment présent na soirée oyo. Merci beaucoup na bato tu bayaki, merci. Et puis nga na okosisa boye te sans pour autant na dire naloba merci na Edine Autour du Monde oyo atikali nga mwa espace ne moke na Panda Sango ya Congo, hein? Nabeti mwa tour moke wana, ezalaka palais na nga, nazalaka na chambre na nga kuna. Donc nabetika mwa tour moke, ebangisa bino te. Merci chef, aza nanu na pause. Donc merci na bato nyonso tu balandi biso. Merci na tour du Edine Autour du Monde, Richard Lukau, toujours, toujours, toujours na pointe. Donc merci à tout le monde et à ma fille, hein, à ma fille chérie Daniela Brooklyn, je te fais des gros bisous. Allez, à suivre, bye. Www Panza Sango ya Congo, bokuta pongo bandal.com. Balobi Jenny Bobonga, www Panza Sango ya Congo .net. Babi Panza Sango ya Congo, babi kota na kati mayele mayele. Donc site na bino ya bacongolais quoi. Donc Wana nini kaka ngayo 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 ngayo, bango nyonso kaka ngayo ngayo ngayo, ehe, ngayo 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 ngayo. Site na bino ya sika, www panza sango ya congo net. Bino nyonso, Jenny Bebonga vie nanga, bokuta mpongo dans ma neti neti na film. Donc .com .com .com, donc Panza Sango ya Congo. Donc site na bino ya sika. Donc babi mutu tufa kota o mutu ya bilamba, o masolo ya bamusique, o masolo so ndenge nini. Donc il faut okota awa lokola badadi mavunguvungu le, hein? Neti kaka bapopo bapepe iyolo de président. Jerry Saleh Saïd le designer.